Maintenant. Matondo mingi balandi ya Congo bololo kumbwa me bundu ya Congo ba mama batata ba de kotala biso na to yeli susu en tout cas na bo pikiliki na kate na Congo bololo lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwami bale ya mposo mokolo mwa sambo sanza ya mitano mbo ya koto mi bale na zombi na libwa to komi bongo na ngonga ya zombi na mine na miniti mwambi awa na studio na biso ingi korobete ngonga ya mi bale na miniti mwambi ya sima ya nzanga en tout cas ba mama batata ba de kwesengo ya kozana bino atuka na premidi ya lero. Epa wapi, antuka na pesi bino ba yenge ba mbote na bino banso ba mawa tata bandeko ba losako na bino banso ba mawa tata bandeko balandi ya Congo bololo. Tala epa wapi antuka to ye poto kwa kusolo. La yezali wabino, mbuta bopele wobala elingi koloba, malamu koloba. Na kati na Congo bololo. Ah, ezali Congo bololo ba mawa tata bandeko. Ezali Congo sukalite. Hein? Ezali Congo sous qualité parce que to moni ebele ya bandeko ba copier ba komi ko tricher ba tricher ko tricher yango pe ya mabe ba tie bango ba benga mikuna ba bango Congo bololo otala kuna Congo yango avec c est-ce que ba koko na biso vraiment ba bandaki ko koma Congo na c to na ka alors yo so ko tie c et yiko ba gozali ni fausseté ozali solo pena en tout cas hein donc pondu abitoto Bama ba tata bande ko bana lisanga ati bati. Donc voilà, kou ezali Congo bololo te ezali Congo bololo e yiko lo ba ete pondu a bitoto bama ba tata bande ko bana lisanga ati bati. E sengo na biso ezali lero, bama ba tata bande ko parce que mokonzi asili komi monisa. L'extraterrestre, hein, bama ba tata bande ko, oyo basi ba pesa kana ba profesi kala kala asili komi monisa. Toloba ki na binombala wa ibili. Tolobi ete, Fumu mwanda semi
azali bel et bien vivant. Bolingi koyo kabiso te. Pambate bino ba christianize mite mama be le ka na mona nano bato mite mama be. Lokola ba christianize te mama batata bando. L'érision oyo, religion yo nengena loba. E yande na bondoki na kati na mboka na biso e pa ya ba noir. Ba noir ba lata ba mera bondoki ya christianisme. Tara ba tunda na mite mama be. Pa mama batata bando ko bana lesanga te bande. Pa na bango, donc, de ko na bango. Moto moindo, bolimbisi, akoki kosala makamu isi te. Oya kosala makamu isi kaka, oya za kobile na kombo na Yesu na bapaya ba mama tata bandeko. Ala, lokola fumo manda semi, ki ne pas un christianize, ala, donc, akoki kosala makamu isi te. Soka sali makamu isi, antuka bakondi mayango te, ba mama tata bandeko ba na lisanga atimati. Le grand metteur fou mouan dans ce bien. En tout cas, Asili, qu'on réapparaître la public. Bama batata bande koubana li sanga atibati. Bolandi na bilili. Tembesili. Tembesili, bama batata bande ko. En tout cas, ba prophète ya maler. Ba koti mai. Ba bimbunduka ya lokuta. Oye ko pesa ba sangwa ya lokuta. E koti mai. So y pendo zali journaliste. Pendo zali vraiment donc na moutou. La kaniso koloba. Isu sonen bunduka te. Bama batata bande ko. Oh non! Ba politicien, politicien, aye bisinga ike fumu mwandase, ba boma yena mwa sinaye. Alors mama, mama yona komba ba paya Celine, soki, ma Celine, soki nini. Kangabi saka na yo. Soko ko kangabi saka te, na koloba ki antuka ba loka yo. Ba loka yo pensa. Alors donc, politicien na yo wana, donc a zobere yo, alors donc, yo komi zoba. Alors c'est ngoko kangabisaka parce que koloba isusu na miso na bato te bama tata bande ko bana lesangati le grand maître fumu manda semi réapparaît na kati ya mukomboka mukondi Kinshasa mabire ya bakoko na eba mata tata bande ko donc au plaisir ya tous les makesa mabundu ya Congo bama tata bande ko alors donc vraiment na tristesse nyoso na banguna na tristesse nyoso ya ba christianisé na ba tristesse nyoso ya ba un prophète ya malheur ba ma ba tata bande ko bana li sangati parce que le christianisme est bâti sur les mensonges sur le kuta sur le kuta est-ce que bino boyebi fo momanda semi ba ma ba tata bande ko bana li sangati mati tolobi na bino tango iso bolingi ko ndi ma biso te les grands maîtres fo momanda semi azali bel et bien vivant il est là il nous regarde il écoute te Bozo bomba, boza bato na lokuta. Ala entre biso na bino. Bana le baza bato lokuta. Boza li bato lokuta po boza na kati na bonzambe na bapaya. Nzambe ya ba colonialiste, nzambe ya lokuta. Nzambe ya utopie. Bama ba tata bande ko bana lisanga timati. Hein? Tuiko beta. Tangwa pe tuiko pesa remerciement na ba kulu ba mwela Congo. Tuiko pesa remerciement na ba kulu ya tima kachopa. Tuiko pesa matondo. Soro pe nan tuka, na bana ya Congo nyoso, na bana ya rasi bantu, na bana ya ba tribi nyoso ya rasi bantu ba mawa tata bandeko. Matondo na vrema na ba kulu ya tima kachopa. Ndenge ba ba televiso en tuka, le sauveur de la race noire, pe ba bimisiye li soso, na li boso ya banguna na ye ba mawa tata bandeko. En tout cas, matondo mingi le grand maître fumu mandan semi. Alors donc, tutumboli mangalala. Bama ba tata bande ko bana lisanga timati tara isengo. Esengo etondi na moko abiso. Oyo azala ngambo ya vérité. Oyo azali na ngambo ya kokangula mama ba tata bande ko esengo. Alors bama ba tata bande ko wane zara ki sorope na sai. Oto ko manifeste na kate na Congo bololo. Bama tata bando. Alors tika tu atake moko na moko. Moko na moko. Ou alubaki, makamba bozo ba esengeli botika koloba na katela binguduka. Na landaki mama oyo na kombo ya bapaya, yo negre, ozo continue kolata kombo ya bapaya. Olobi no politisye, moko kuna na kongwa yebisi yoke no, ba boma deza fumo manda semi na mwasi na ye. Oye ko etale lokuta no na katena media no ya distraction. Parce que vous faites partie, n'est-ce pas, de l'organisation terroriste aner. Pa mama tata bande ko bana sanga timati.
Ba koliti na yo, na sali message, commentaire, ba koliti na yo, ba s'apprendre ya ko insulté ngai, ba ma ba tata bande ko ba na isangati, parce que koule zali plateau ya ba malédiqué. Plateau ya ba malédiqué. Plateau ya ba christianisé. Par plateau ya ba to ba kota na bozabe na ba paya. Ba ma ba tata bande ko. Ba insulté mbuta bopero ba la. Ntumwa na ba na kacho pa ba ma tata bande ko azali ko panza sango ya moi ya banana kachopa ba mama tata ba doko bana lisanga timati hein olobi ba boma fu mo manda semi mais na kanisi nga soki vraiment na za lokola yo na koloba isusu na kata media te alors donc na ko se retirer na media alors ba koliti na yo ba fingi mbuta bopere ko bala parce que attaque yo na lokuta na yo. Et puis, aux alinani, au quoi qu'on paie sa soeur pendant l'itimatum, mais n'a pas maquée sa maboulou ya Congo. Et que n'a paie si binôme itimatum, ceux qui dans 10 jours, vous voyez, vous l'obité, alors n'a pas bim sa vérité. Vérité ni yo christianisé aux akanango. Yo christianisé, au quoi qu'on a la vérité, la kata mokiroyo. Au quoi qu'on a vérité, na kate na boundou ya Congo. Au quoi qu'on a vérité, na kate na bou Congo. Bama tata bande ko bana lisanga timati. Botika ko tambola na lokuta. Mboke ezali ko bonga te likolo na lokuta. Omoni polite karamia loze kabila. Aye ko kosa bino ko zobe bino. E tazali mwana Laurent Désiré Kabila. Akati ale koko Laurent Désiré Kabila. Bakamati kombo ya ba ya lokuta na kingo apesi na Hippolyte Kanambe a commis Joseph Kabila pour commis quoi produire ou bengaye Joseph Kabila. Ngaï de mon vivant, je ne rappellerai jamais Joseph Kabila. C'est un imposteur, un usurpateur. Bama batata bandegobana lisanga timati. Alors l'air est venu. Yako bengana usurpateur wana akende bama batata bandegobana lisanga timati. Voilà. Bama batata bandegobana lisanga timati. Alors donc, l'okoute koko ma vérité te. Vérité pe koko ma l'okouta te. Bama ba tata bande ko lokute ko tika ba lokuta pe vérité ko tika ba vérité to ile roko sanzola to ko sanzola pe ko beta en tout cas ba ennemi ya bana la kachupa ba ennemi ya bana ya Congo ba ennemi ya race bantu ba mama ba tata bande ko bana isanga timate alors donc to sari ba commentaire kuna na émission ya lokuta ba fingi mbuta bo pele bo bala abitala elongi mabe. Mais yo mama yo sali commentaire ya kofinga un bobos lokola mbuta bopero bala. Mais yo soko bali mbuta bopero bala. Okokoma na ezo son direct mutaza na paradis. Pamba te mobali na yo bala akokoka wana bogos ya mbuta bopero bala te. Talablo lendo tale longi ki toko ndenga zali na yango mbuta bopero bala. Bongo yo ko be finga yeke elongi mabe. Mobala kolongwa na elongi ya kitoko boye po akoma na elongi nini yo mama oyo mama oyo ma wapamba te ozana mobali oyo elongi bolana yango wana oza frustré parce que ozana un tout rwandais une tout rwandaise na ngena roba alors ba mama tata bande ko bana lisanga timati to lobi boye to kotike na bino lisusu le tante dans pour dans les poulets ezandinge wana dans pour dans les poulets, les revenus, yako détruit les antivalères. Hein, maman, tata, bando. Na Congo ya sika toko tika la komona jamais nos femmes, balata ba mèsi na moutou te pona ko copier les dames européennes, hein, les dames blanches. Toko tika ko vraiment, pa ko ka kousara ango na kati na Congo te. Elles seront enterrées vivant na marché public. La loi e kozala appliquée. Na kati na Congo ya sika toko tika jamais ko mwana basi na biso ba pakola ba mbite po ba kokama na ba dame européenne ba mama ba tata bandeko wane zali insulte n'ose pas na le seigneur à Congo parce que le seigneur à Congo a ebi pourquoi créa ki ba race et chacune des races doit être fière n'ose pas na po na ye et toute personne a ko porter atteinte na po ya race noire ya ko kena ko décapé po na ko mitelisa po akokana na po mosusu a insulter le seigneur à Congo alors nous allons l'enterrer vivant na ba marché public ba mama ba tata bande ko bana lisanga tima ezali mibeko e koko ya na Congo ya sika Congo bololo okomela yango pe okokangola ma parce que ezali mon nom oyo ba koko na biso ba pesa ka biso pe ba tikela biso yango ba mama ba tata bande ko bana isanga timati et voilà ba mama ba tata bande ko bana isanga timati ba ye ba yambi ba tona lokuta hein ba invité à lokuta
pona koloba ba moni amoni amoni nini na moni image ya fumu mandase o moni nini o moni lokuta o moni lokuta ba mama tata bande ko banais alors donc voilà moi les kalisusu na kati po boko ka ko demanti lokuta na bino o bogome na bato batali bino plus de 15,000 personnes malheur kaka na bande ko na biso o ba kenda ko vandela ka lokuta pambate ba ko gobe kaka lokuta et puis lokuta ko mema bango na kunda. Voilà, ba mama ba tata ba de ko bana lisanga timati to pesi ba remerciement na biso banso na ba oyo ba evre pour être le grand maître fou moment dansé mais akoka ko réapparaître na miso na biso ba mama ba tata ba de ko bana lisanga timati to pesi matondo na bango et senge to pesa bango matondo bien sûr kasi ba mama ba tata ba de ko bana lisanga timati et sengali ba makesa mabundu ya Congo et sengali la race bantoise la mobiliser. Parce que, batindelinga une information awa mama tata bandeko. Information batindelinga awa. Nako tange la bino yango, pambate lelo, toza ben mokuse, po toza li solo penapo, toza na telema na esengwa na katela motema, ara donke, bandeko, toza kolo belamango na katela Congo bolo bazo ondi mabisote, bazo kolanda tuzo l'organisation terroriste liya akaida kon apel aner, na ba message na bango ya lokuta na iko pesa omonike organisation wana donc il faut tous binga na ngona kati ya mboka na biso alors voilà le message ba tindelinga ba mama tata ba ndiko bana lisanga ati mati ngona sengi la mobilisation tout azimite na banda ya Congo nyonso de la race bantu bwe sengeli to kwa koyeba ete moto moko abikisaka mokili mobimba Nzamba tinda ka bato misa tumi leite po wakobikisa mokili mobimba. Moko kaka ye ya kiti po etabikisa mokili mobimba. La race e bantu ezali perdu. Alo nzambe ya pung tulenda yo ki kolera na biso. Alo atindi moko na biso po ete apesa biso buanya pe mayele. Po ete tozo wa mayele na tozo wa lubiko to bikisa mboka. Po ete toko mana fierete loko la bato yonso. Alo fumu mwanda semi azali moko oyo bakulu batindi mokulu wa moyo. L'homme à la situation difficile. Ma vemba kosi. Celui qui mate des lions. Aïe. Pour na été aïe, dit que situation yambo cannabis est allé difficile. Alors il fallait ma vemba kosi aïe. Pour être à quoi kosi de sa situation tous en ango. La race est bantou, réveillez-vous. Vous êtes un peuple au gaza kosi ignoré. Le grand maître Fomandas m'a toujours dit ça. Alors, ma mama tata bande koba na isangati mati. Et alors, talaba paya, baza ko imilie, ba imilie notre frère, ba imilie notre sauveur, ba imilie envoyé à Bakulu. Alors, cette fois-ci, eux kozalo pesi mbwa boy, cette fois-ci, tolobi, tokotumba, e Congo wana, tokotumba yango. Pona nini toko tumba Congo ba mama ba tata ba ndeko. Yango na sengi na ba makesa ba bunu ya Congo yonso. Boza la mobilize. Mobilisation tout azimit. Et bouclier ime. Autour du grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Il faut que le palais royal. Ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Soit bouclé na ba makesa ba bunu ya Congo. Aucun élément terroriste a koki ko pénétré kuna. Ba mama tata ba ndeko. Donc 24 sur 24. Voilà ce que j'ai reçu comme message maman va tata va de koba na lisanga timati. Les services sont instruits de ramener le Mwanda Nsemi en prison. Wana motaza ko robani moto na kombo ya Basile Olongo. Na vite soki moto a province ya etinini ni maman va tata va de koba na lisanga timati. Alors bibwe. Alors, le vice-premier ministre intérimaire en charge de l'intérieur et sécurité, Basile Olongo, a déclaré ce mardi 7 mai 2019 que le gouvernement a ordonné que Zachary Baldiengila, alias Nemanda Nsemi, soit arrêté et remis en prison. Yazo ko benga ntumwa na Nzambe na kombo ya bapaya, hein, Zachary. Pona bango kombo ya bapaya nde, yangonde kombo ya biso ba ras bantu, eke kombo ya biso la de la ras bantu, ba ya bengi yangonde alias. En tout cas,
Maman ya bota tata oyo, abota ya la bikunde, pa mama ba tata bandeko. E sengeli to kanga eto bwaka ya la bikunde, sika mama na abota ya la bikunde. Mama na ye, mama na yo, oya abota yo, abota na bikunde. Toko bwaka yo na bikunde, pa mama ba tata bandeko. Le non respect na, ntu mwana zambe, en tout cas, il faut jouer mbano. Alo bibo. Alo bi, le vice-premier ministre et intérimaire, en charge ya sécurité intérieure, Ouazali en charge de la sécurité intérieure, Kombo na Basile Olongo. Abimisi maloba na ya fungoli mbanga na ya lobi. Hein, le 7 mardi elle est loin. A fungoli mbanga na ya lobi ke a ordonné na service ya sécurité bakanga fungo mwanda semi bazungi saye na prison na Boloko. Le président de la République était légaliste. Il y a eu des mesures de grâce qui ont trouvé le mandat semi en fuite. C'est un évadé. Et la logique est la plus simple, c'est de ramener le mandat semi en prison. Yalobi Alobi, président, hein, monsieur Turombo, donc Azalien légaliste, Motoyebi Mibeko. Alors, après ça qui, Mitindo et Teba Kwa Kobimisa. Batoyon soto bazali na kati na lobwako et que mesure wana mibeko wana ya zwaki pona kobimisa bato bazali na prison na lobwako hein ekuta ki fumo manda semi na libanda. C'était évadé et la logique la plus simple est de remettre un manda semi en prison. Alors bon, azali évadé, alors donc mobeko ezali tout simplement ya kozongisa fumo manda semi na kati ya prison à Makala. Les services sont instruits pour ça et il revient au chef de l'État de voir s'il peut le gracier, ordonner sa libération conditionnelle ou pas, a expliqué à Actualité Basile Olongo. Alors, mes amis, nous sommes dans la prison à Makara. Nous sommes dans le chef de l'État, Mokonzi, né à Kozwa Mokano, soit Yakobi Misaye, ou bien. Yakobi Misayete, maman va tata bandeko. Pour lui, né mandat semi est poursuivi par la justice, notamment pour atteinte à la sûreté de l'État. Oh non, fou mandat semi, ba kanga ki e, pon atteinte na sûreté à l'État, yakokot sa mouboulou na kati amboka. Les faits reprochés à né mandat semi sont extrêmement graves. Il a constitué des boucliers humains atteinte à la sûreté de l'État. Et plusieurs autres griefs a-t-il ajouté. Donc, pour mon mandat semi, donc, Bakiza qui est na Bakizasyon ebele, ou Azwaki Bato comme bouclier ime, alors donc, a sali atteinte na Kimia na Kati Amboka, a sti atteinte na Kimia na Kati Amboka. Donc, évadé le 17 mai 2017 de la prison centrale de Makara, Zakari Badiengira, alias le mandat semi, lui appelle Fumo mandat semi alias, mais cet homme n'a pas le respect, en tout cas, Bama Batata Bandeko Banalisanga Timati. Elle réapparit ce lundi, le 6 mai 2019, dans les locaux du Conseil national de suivi de l'accord du 31 décembre 2016. Où il a été présenté à la presse par le président de cet organe, M. Olenga Koy. Aucune explication n'a cependant été donnée sur les circonstances de son évasion, ni sur le lieu de clandestinité. Alors voilà, maman, va tata bandeko bana lisanga timati. Owana makambo oyo, moto babengi Basile Olongo. Na bite soke moto ya. Et tininin, c'est ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit. Alors, quand tu as dit que tu as dit que tu as dit vidéo, tu as dit que tu as dit que Basile Olongo. Mais Basile Olongo, c'est ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit. Kinshasa, c'est ce que tu as dit, Kinshasa, c'est ce que tu as dit. Alors, le mouvement d'Ansemi doit se réjouir. Na mabere ya bakoko na ye. Mama na yo, oya bota yo,
Maman na yo, aza na mabere na ye. Tata na yo, aza na mabere na ye. E sengeli yo to tindika yo zonga na mabere na yo. Ngayo naza koloba naza ngombe, naza mongala, naza na mabere na ngayi. Yabangombe, naza mabere na ngayi ya mongala. E jamais na koki kosala ba makambo ya mbilinga mbilinga na ba kolo mabere o ba bengi bango ba kongo na mabere na bango. Alors donc, touchez à vous, mouman, dans semi, vous croyez que Hippolyte Kanambe, na kam, na ou ba bengi sorop, en tout cas, Kalunda Motov alias Kalev, ou azali, un agent, ya Kaïda et Daesh, tant que basala ki angon attend la bango, et que, ils n'ont pas eu la réaction, cette fois-ci, Mote Kopela. Yo tata yo, et sengelo retire malobana yo, Tolobi na yo retire maloba na yo ya solo. Koloba na yo li loba yo ter. Retire maloba na yo sali déclaration non le loi le 7 mai. Le 7 mai. Retire maloba na yo. Yo yebi fumu mandansemi. Yo yebi fumu mandansemi yo. Yo tata o yo. Mamo ya bota yo azali penda mo loki. Yo tata o ya bota azali moloki. Yo ebi fumu mandansemi. Yo ebi bisika ya uta. Yo tata o na kombo ya olongo. Basili olongo. Zonga na mabere na wana tango yo. Avant ke. Kongo e koka kosa mbraze. Eke bato na bato bakima. Na mboka na mboka na bango. Le grand maître fumu mandansemi a se a reaparete a rubi. Na ye ipo na ete, na koka koti ya pe kimia na kati ya mboka. Yo ye ko bimisa na maloba na yo po operisa moto. Oko zara moto ya liboso ya ko kima mbaile ya bakombo. Yo olongo, basile bolo olongo. Soko zari moto ya etini nini, soko zari moto ya libota nini. Tango yango ya ko bima na mabile ya bakombo zonga na mabile na yo. Ngai mongala na telemi na zako yebisa yo. Bima na tango yo. Iboso bima retire maloba na yo. Yo tata yo. Retire maloba na yo. Ozoro ba maloba opo sala plaisir na nana Hippolyte Kanambe. Na ba touti coalition touti weye ko sala mbeba na kati amboka na biso. Oye ko detrui mabele ya rase bantu. Yo ba zilo longo. Mama no ya bota yo penza zara penza donke. Vraiment. Véritable qui zengi. Retire maloba na oyo na tango oyo. Avant que ça soit trop tard. Alors, maman, tata, ma deko. Yangwana, j'ordonne. Et j'appelle à tous les maquets à Mabundo de Congo. Partout au Bozali. L'air est grave. Ya, bino yo so tout. Allez, descente na katina Kinshasa. Pour la kosara, ce qu'on appelle donc. Ceinture de la sécurité autour du bâtiment du grand maître Fumu Mandansemi. Pambate, basile olongo soka sali déclaration oyo, elingi koloba ete, azana simana e bato oyo, batindi ya koka koloba. Alors donc, cette fois-ci, esengeli to tumba, soropenda mama tatabandeko, état artificiel oyo, ba colonialiste berge ba sala, ezali état colonial, ezali état bakoko na biso bato basala ki yangote. Bawa tata bandeko. Yangwana mbela na nga ezali lelo na bamakesa yonso mabundu ya Congo. Alors donc, cette fois-ci, alerte générale. Je dis bien alerte générale. Moto mokopela. Bawa tata bandeko bana lisanga timate. Et je lance un appel général à toute la race bantou. Alerte générale. Autour du grand maître Fumu Mandansemi qui vient d'être Oyaouti Kore apparaître. Voilà. Nouvelle en bref. On a yaki solo pendako pesabino. Na pokwa na lero. Na après-midi à lero. Message. On a yaki lancé. Na après-midi à lero. Na ba makesa yon sa kundu ya Congo, na rase bantu, na bande kuna biso ba na somi amboka Congo yon so oyo, vraiment, ba azali na espoir, et par le grand maître Fumu Mandansemi,
car il est le seul et l'unique libérateur. Il y a race et na moment où Christian Oyo tozali nango ya colonisation à ba coalition touti Oyo ba outi bamboka yo surtout ba kobana na biso na kati ya mboka. Voilà ba mama ba tata ba ndeko bana li sanga atimati na ba landi ya Congo bololo. En tout cas nga na tiki bino tokuta na bino ambala asima ba mama ba tata ba ndeko. Donc alerte générale. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Oh, my God.